Bonsoir, bonjour, ça dépend. Erni ni Bokolanda sous les baobas. Bambote na bino nyon soba oyo balinga ka sous les baobas. Na ba oyo balinga ka sous les baobas te. Biso to lingi bino nyon so poto ya rolam sa conscience sans exception. Na ba oyo nyon so balinga ka biso. Bambote, ba bonsoir, ba bonjour. Ba yenge. Nabande kolapsa boulou ya Congo, respect et belé. Naba chef coutumier na biso, le sako esika bizui bango. Vraiment, bobo to bondeko, nabande kolapsa biso ya catholique, to bo salipete, to keikuna, nabande kolapsa ba musulman. Vraiment, ba salam et belé, kimia, ba salam alekoum, bo yamba yango. Toye na biso tant que toya ka toye na biso to solo la to za na biso presete to solo na biso bande ko na ngisa la rabia vraiment ba shalom na ba homme de Dieu to bosa ni pe binote vraiment wana la danoise kande toya ka bande ko na ngai toye to beta li solo to la sa conscience na o e uti ko leka na na Lille. Hein? L'île les amounés na France, hein? Na sud, na l'île wana, na frontière, ya Belgique, na France, binomo boyebi, bamboka, es bon, ezakuna soki ba, ba mokron, ba ni, ba kombe belé, ezakuna, donc ville mo ezawana, kombe kiminga, mais, ba toa l'île ba yebi, binope boyebi, donc to obeta li solo nango, puis to la mselango conscience. Avant tous les cas, tout l'homme sa conscience dans le Cambo Italie, il y a Bissolo et à Lille. Dans les gars qui n'ont pas moi parenthèse, moi comme qui, dans le Cambo Italie, de quoi nous Bali, où a outé qui coucou frappé à son âme, est parti. Bon, en tout cas, Bissoba congolais, tous à la capé primoko, tous à la capé fixe na ba idée na Bisso, tous à la capé peuple moko déterminé. Tous à la capé peuple moko mou pepe moko ka soke yé et komi donc ki soki vérité za nango établi mais soki moutou moka yé kaka lo bien ka pe na yé bi boy bino so boke kuna eh yo za na raison ba tu yo so baloba ki baza lo kuta soki ka mou pepe moko yé kaka boy eh yé nde mouta za na source a lobi eh soki moutou moka yé kaka boy bien komanda ou bien chef du quartier ou bien chef de la zone a y a le bien gagné la zone la zone wana gagné na yebi yo zala na zone wana do yo yeba makam nyoso eleka na banda kwa ba atoza chef a zone ce qui est gagné camarade ya camarade yo za camarade mais yo la na nda ku wana te ata le longa so likambe ko na nda ku nanga camarade nanga lo bake gagné na yebi non. Muto ya yebi liwa ya ndeko na biso ezakaka mowe ngande na esebino yesa kufi na ye meme kutu mwasi na ye emso ya yebi na epete kozi nini o ya kufeli meme tule msupe ye mwope mowe ayebi na epete po nina kufi ako yeba na epete ndeka na wapesa konse toke nosa ba che ba check up ya banzoto na biso to landa bote exterior te esala ka bien. Yango kato oloba. Me woyo kaka mutu munga yebo. Boso kose la mwoyi makambo. Toko kose la mwoyi makambo po nani. Nga ina za wana na za temwe okiler te. Na yebi plasa kwe ya kite. Na yebi te. Me to landi video. To saliba analize. Ke to bate la sante. To kedara na ba opito. To sala kaboy. To sala kaboy. Paske so to lobi to zwa video. Ndenge penza ba, ba sala ka analize. Et na lobi parce que non na ça pena analyse beaucoup professionnel na zo vidéo wana na l'exango muke muke na sala na zo chaque seconde et lo koni banda ko leka to banda ko décortiquer ngo na za si rebelle bo finga et la dono zo za na mawate et bon so za ki ya na yo et bon so za ki nde kona yo et bon so ki za ki bo suko botala biso poani so la dono sa ba analyse ma be botala ngati kote la ngati. Autant à mon exa erno, pourquoi kende na ho, ke no betali banga na ho, ke ete ka na yo, kende, ki pe ba devoir a banga na yo, kote la mate. So, autant inga, cela veut dire que o lingo zwa quelque chose. Alors, so ki eloko yo lingo zwa, o zwi angote, mbala sima, kote la mate. Ba toze, bele to sa ba analise. Ok na ho, kuna na masola Jonas.
Hein, ma sola jeunesse, ma mbote, passe et zuyo, ma continue quand on analyse, non, yo, ça l'a bien, ta ma fingue, ta ma sainis, occupato, ça l'a kaba analyse, non, continue quand on dégouana. Bisous, le code de l'amour, ma bon maman, toi, y'a capon à toi, pour l'amour, ça va conscience, toi, au fingue, bien le billy cambo, toi, son, y'a toi, zong, son, à place, bon, mon abso, bazoba, m'bala si manga, pena, l'occupé, souté, ma commentaire, la mino, la bande, tangate, naye, la seule émission, na kangi, na rabia, ma commentaire, ou bien pena, tangi, na raté. Na moto okendele bongo ba bo sepela parce que so ba otanga ba commentaire na bino na omona na opesa bino mtu makasi parce que na so yebate o le même li solo o ya côté pananga o tie ba commentaire mtu mso abeti o baluki o lie o za pe na position na yo moko le bate nga pe na tala ki video wana na moni po na nga izabo izabo non bozaka lokola suki na zo yebate so mo pepe so ki a cigarette so pe lokoni ba kongole to za la bongo te. Parce que ce qu'on l'a dit pendant même une vidéo, on a bien. Au moins, on a Aza moi na mobile. Paix à son âme. Mais alati ma yaka na louketu. Premièrement, de Azali musicien, ya église, ya bima. Tobo ite abeta na musique à mokilime. Jusque là, oh, ti a koufi, azaki musicien, n'église, ya bima. Cela veut dire ayeba ki Bible. Bon, yosko moi na mobile. Olati ma yaka na nini na louketu bozwa video na bo bandela ngo mona ke frère na biso parti personnel alate ki mayaka na louketu suko mayaka o alate ki na louketu eza kisi e asimba kisi eza nini parce que moi na mobile nga na yebike bana basi mtu balata ba mayaka na louketu suko ye moi na mobile alate mayaka na louketu poani te oto banda to sesu banalize ale o la danoise et pardon na suki wana personnel. Parce que, bon, on peut faire analyse, bon, on a ébiqué, na sala banalise, na souka, na zora, na kaka, raison. Parce que na sala banalise, na bête maté. Y a un de l'eau, na sepela. Bah, oh, bah, ke, na to saute pas, to solo la. Na sala ki analyse, awa, y a bande konem so, bah, koufaki, moi si na mobali, oh, bah, koufaki, na accident. Maman, na ya benga lobi, bo, na souka, secret, et yo bima. Ngaï, j'étais, na nga, na raison. Donc il y a un moyen moko na okanaka mte mapacité bolobi bolobi na bino mais nzamba lobi et si ka mtu moko andimi et sengweza na lola sous le baba to lobi et si ka mtu batumi balé bien misato bandimi et sengo eza na se ya sous le baba bande ko mama tata bande ko liso na yeli bino lelo eza ke na kuna na lili. Ah, comme il faut en arroubé. Voilà. Na l'île na roubé, ndako ezo eziki kuna ndako eziki. Donc, eza histoire moko vraiment mawa. Na zu ba coup de fil. Bon, to ndeka ba benga rabiso. Batou na biso pe ba kiti na terre. Ba cheke pona biso to lobela na biso makamba source te. Tout le monde a besoin de bêta ba caché au lycée dans la source parce que ba source me fait rappeler à l'okuta source super bête lui mais à cause nae à cacher nae likambo pour aligner à couvrir en haut donc biso source pas source to ya kato la sa conscience to ebiki li solo le na bêta ngo bol ba pété que na le bébélé moi aujourd'hui na za nga laisse je vais parler j'ai envie de parler. Na boye comme la dada solo babigi obeta ka li solo non muta obligé ngazate olingi na ote ozape nao. OK voilà donc ndeko na biso li solo za boye ndeko na biso congolais ndeko na biso congolais avant da kuna na vilo na FC binwana na roubé comment ils ont kimana. Si quoi yo ndeko na biso na tolo baka Lille parce que kombo na zo kimanga. Ndeko na biso azaki marié na bana 5. Ndeko na biso mobali azaki marié na bana 5. Bino mo boye bika ndenge libala isimbaki na hote. Ndeko na biso baka bwana na mwasi nae. Baka bwana na mwasi nae basombaki donc tolo baka ndeko na biso sombaka ndako. Parce que moi si asombaki ni ndako te. Et ça qui nous a besoin d'un d'accord sala, de comme ça mon bali, avant de coup sala son binda coup, bon à chaque fois on a combo na emoko, tant qu'on peut se couper au libal et couffi, bon ça n'a pas sûr,
moi si pe akabona ni na ndenge te ki ona zo we landa dedans akena e afute la année na kimia bavanda na bango pe na kimia donc bakabona bango problème pe ezana ngote tukonde ko na bisa mobali o atikala ki na atikali na ndaku amoni ke ndaku eza munene po ani azala yemoko balamu aluka locataire parce que to evi ke bato ebele bazala ba jewana bazala ba locataire na bango na bakacha bandaku. Mais il y a des gens qui ont été en train de se faire. Cela veut dire que les gens qui ont été en train de se faire social, qui ont été en train de se faire, normalement, ils ont interdit ceux qui ont été en train de se faire. Il faut que les gens aient été en train de se signaler. Donc, si vous avez été en train de se faire, vous avez été en train de se faire. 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 Donc, à son banda, vous avez été en train de se faire. Vous avez été en train de se faire. Mais non, il s'agit de ce erreur nini de konabiso a salaki lelo azo se retrouver que ndaku na ziki ndaku nyoso epeli et biloko nyoso ndaku ekeye ziki za la moto en fait so lelo o a tetembe akena lil kuna na vila wezo ki mangai bon bo comprendre ka so zo ki ka vidéo si ma oyo ka kombo so ke yel sou na oloba de onabiso na ce ko bifo zo locataire alobi ah ngai bon omoni ba congolais aza congolais nde ka ba congolais ba luba kaka moni kaka ba congolais ba luba mingi na bona nga na zo locataire ya congolais vina ngai ebi malibanda batuba luba ka lobaka disolo na nga vomie na luka na ngai ekolo msusu ekosala bien akeyi wapi akeyi aluki mobali moboye ya centre africain. Mobali wana ye pas zaki na ye homme seul azaki ne pe na mwa cité a zuyé a cheyé a komi ko soulouer chambre et pa na ye bande konanga ba vanda na bango donc pas très bien ba vanda vraiment trop bien ba vandi mbula moko te mbula moko mbula mi balé ba ye bani nde ko mobali wa biso ya Congo a pesi ye confiance. Histoire où on a zone de l'ambas, ma fona béton en français. Faut penda ba toanes, ba toki, ba afrique, ce qui n'est en bas, afrique centrale, wana. Faut ba yo kali solo, parce que baza, ba salibiso ma be baza méchant. Ba vanda, mo ba luana, ba koma donki, donc kole kakoutou kindeko. Mo ba yana congolais penda, donc aluba pena zoa moutou. Au moins, pas kené Congo et atiki locataire nandaku, ako bate nandaku propre. Donc, ce qui peut être mope, mobile on a payé ya Afrique, ce qui est Afrique centrale. Hein? Ça, ce qui est centrale Afrique. Yepe au moins, yepe au moins, pas tiki lupé nandaku. Atiki lupé nandaku, atiki lupé nandaku propre. Au moins, on a payé mope, mobile on a payé. Il y a locataire un peu abîmé pas qu'il n'est pas deux jours il est particulier il est peu papa on a peu mon colonne d'agro particulier mais bas arrive dans la clé dans ma chambre tellement vous commencez à appeler les cas qui bah coutu bah quand on a bah on sous la chambre la clé t papa on a cet africain a bah camarade d'inaïwana so bah il a n'agro bah il est bah papa n'a pas soit congolais ah il est bah n'a pas ndeko donc so peu bah so peu ndeko so peu bah connaissance so bah il a quand n'agro il est peu papa n'a cet africain ah il est bah peu bah ndeko papa n'a dit so il est couteau donc ne bah ça la carana bah so solo la boebi quand des zaka ah on moni moninga l'amsu na lali na la mukite na kwei tala kabah je poussani tala numéro ya bana nanga yango yo tala numéro moi si nanga ex moi si nanga yango do ba ye bani peta ba ye bani do ba fana na bango do ki li ba swana na bango pete bino mo boyi pe ba mi bana ba pe ba swana swana te papa on a pe fouta en bon on est pe a loyer normal azala ni pe na retard te akinda ka pe a sali a sala kana e bande onanga na ye bite mo tema ya mutu yango ba ba kati ya mutu o ye ba mote. Yangana ngala lobarako na linga mutu oyoko er moko ovandi na e azo bisope mabe na yo azo finga yo te ane bino bufingaka te me ozo lobape na mutu mabe na e oke ali kambo sala kango bien te tala sala bo te opozo ba mutu mabe ozo pe ko pesa e pe conseil ndenge nini asale lango ezate ka ko suka kaka wana yo za boye oza mabe oza bo wana ezai comme le coin ingi mais soko lobina mutu ke tala likambo sala kango bien te
Ouais, ton coach, il a moi conseil. En tout cas, balasima, sale lango boy na boy. Au moins, il peut s'en aller bien. Mais soye kaka, oye kaka boy, oye biloba loba, osuki kawana. Te loba la make, osa biloba loba, ton ligne balasima, lobe la boy, lobe la boy. Parce que, au lobe la maka na za biloba loba, ou katate na bando sa sou ba vidéo te. Non, ça n'a pas de vidéo. Au moins, que yom to souffri. Mais so corrige ngai, en tout cas, ngai ke nga vraiment droit na cœur. Non, ça qui est fort. Mais il y a un peu de fleurs, il y a un peu de plantes. Non, changez. Il y a un peu de plantes, il y a un peu de mis sous passe, il y a un peu de nga. Ou bien il y a un peu de l'audio. Pour nous, on a pensé, eh, et puis ça va fraîcheur dans le cas de l'eau. Il y a un peu d'utilité de plantes dans le cas de l'eau. Il y a un peu de plantes dans la raison. Il y a un peu de Scandinavie, il y a un peu. Bah toi Scandinavie bah yebi parce que dans Scandinavie Scandinave ils en a trois pays bah te belle bah confondre en haut bah quand ça va Finlande ils en a na katcha Scandinavie Finlande ils en a na katcha Scandinavie t faut que t'en a géographie bien Scandinavie ils en a trois pays Danemark Norvège na Suède trois pays wana na bah pays wana suivez aucune des classes. Bon, l'axabino utilité la plante pour ani kozana mon andaku parce que na moibo et bim sa oxygène ou biso a besoin oxygène na boutou plante a comme une a besoin ya oxygène donc cela veut dire que au rola na plante té netinga na la na ngoté parce que na boutou yé pas na besoin oxygène. Mais na moibo il y a zo pesa oxygène azo o nyo so ya zo ki aza ko ko pesa biso to vivre bien. Vous comprenez? Voilà. To continue li solo le pa na lobina bino na eko so na bino za kala za ka ba masolo mo ba 20 minutes 30 minutes le pa to zo solo la. To zongela li solo tata na biso na o nda ko peli moto eziki. Papa na biso na sikoyo abimaki. Ah, ayeb si moninga ke na bimi ndeka izalaka na kei lelo na ulala awate na kei na keta la soki pe mwana aba na mwana na ye ou bien so yi fami alobi abimi mama e njoka papa wana ya satra africain wana azala ki na plan ndenga fonda kale na papa na zaka na plan B na ye soki plan B ngo yele ki ndenge nini kende ko loue camion munene bande ko nanga o kabata camion camion munene abi misi biloko nyoso andako na bambeto tata wana ba tv ba kiti na ya ye na ya tata wana na bilamba tata wana biloko nyoso andako abi misi azokota na camion ba ayena batu mobo azokota na camion bazo ba voisin batu ni eh papa ni kambuni abi biso to déménager. Et bon, wapi suis un peu plus jeune, je suis ba ye plus bon je wapi papa ni abi je suis un déjà a je suis déjà avant ngai a un peu plus jeune, je suis un peu plus camion ya ok azo yamba kuna bande on a un quartier ba pesi confiance le quoi papa on a pe akenda ko biso ba congolais to sa sozo ozui moi kabara d'étranger oh mon akaneti ozui lola assez à l'accès na ba voisin ah ça vraiment coûte pas ba voisin on a le bata locataire bande on a fou ko le ba vérité pas ba voisin zo ba ça c'est mon frère ba ko pe ba ebika za frère na ye. Bon, le quoi, bazaka, bon, mi balé, bon, moussou, bakansa, kem, sou, baza, bon, ba pédé. Bon, pe, ba moni, eh, ba, oebike, bakangina, bazuna, bon, pe, oh, kamiona, mounene, yo, bazwa, numéro, matriki, nango, ba, voisin, pe, bazwa, kina, bangote, ba, ki pete, ba, ebike, azala, rakuna, c'est son frère, donc, ba, déménager. Eh, ben, c'est bon, abino, mon frère, nanga, aroya, na, yena, po, quoi, aroya, kope, sa, mino, au revoir. Parce que, tout est kinda. Ma voisin peut balobi pas de problème. Nous rendez papa wana azui sikoyo banda olamba na gaz. Azui siko ba bonbon wana ba oya gaz wana. Tango a camion etonde kei akamata yango apelisi yango almet. Ya bimi quelques minutes moto e pou. Nda ko e bandi ko zika. Eh bandi ko nangai. Oh, koloka oni.
ba voisin moto et ba pompier ba yé ba ndako eziki ba rideau et pezui moto hein eza makambo te nikola makambo bande konanga eza mobulu bo sala attention bino ba bokenda kozwa ba locataire ba pesho mwanda kuna ota msuka ya shikaka ba msusoko ndako kutu ya chambre a coucher ka moko mais yé le koloka le koso abandola na salon azui chambre tie ba locataire poni kominyo ko na nzoto wende kuna ma po ka ni koloso ki a 100 euros bien 200 euros ou bien 200 livres allez o bandi ko sacrifier ndako na ya chambre a coucher moko pona ka banda ka ko kabola na batu eh kongola lingi luxe te poni boninga luxe te ba peso pe mwanda kuna yo obongisi mwa chambre ni ovandi pe a l'aise. Allez, bon, badou kabouana moutou ba toilette, ou yebi kota outite, ou badou kabouane ba cuisine, bande ronanga totika le koso. Et puis, au moins, la pembon ango, bando pesa yo, au moins, au sepeli no an ango lem sou premier mois. Après troisième mois, au somon an ope sou mbon ango te. Parce que nini, tant ou pembon e baksa baka, ba dépasse pe komo baksa. Et comme yon tom tara pe sou mbon, et comme yon ango eleka yon ango na makam, au somon sentir ango li soute. Mais au zui de yon moukoumba, ou komi na kilo, neti. Tellement, ba dépasse le mati, obimisa moutou, ou komi na kilo. Bande konenge za, eza passe. Donc, de kona biso na mo bali ba, le ba po, ba ba ye, parce que son banda kunae. Do ba ye, ba numéro de téléphone, ba bengi ye, ba bengi assurance nae, ba police, ba bengi ye. Oza wapi boa, le pion non aza, naza ka, na ville moko na France, pas loin de chez moi, na yaki moa jour ou na le kisa. Pour na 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 za na ba na boy na boy babi zonga awanda ko epeli nde ko na biso azonga na brutalité yeka na boule abalisko ko ben na numéro ya locataire numéro locataire ils ont les calisoute ah abani ko ben na numéro locataire et les caté bon nde ko mo epeli atika ke nini bande ona nga ba ya bo batala na ndaku vide. Et loko ezate mbetu te kiti te loko moko te. Ni dossier tata wana o, ba dossier na yo bia bani. Et loko te vite, vite, vite. Eh, ba benga numéro. Awa koutu na Londra wa, même na libosanda kuna nga wa, kamere zali. Me ba na kuna na ba quartier na bangwana, ba kamere zaza na ngote. Do ba yebi na bango disiko bazolo bango memi na information ya lili kuna bazo mona na bango tatango te asoka kewa bazo mona te siko ye papa wana ba police ba tunye pesa kombo kombo ya locataire wana yo chaki na ndabo a pesi kombo ko locataire wana ndenga benga kaina kombo wana na kombo penda boya pesa ye. Babe ta boy kombo ne zomu na ngomu tu akufa. Bande wana nga ize. Bo benga oba za bande wana bongo. Na lili kuna na asoki na. Na asoki na mbukoso na. Na zili woka na tangela ibino wana. Bo benga ba oye bisa bino ba oye ispike bino. Bande kona nga i. Bazo benga nimero ba talidon. Nimero na ezo lekate. Kombo ya pesa mutu wana. Ba fani ne bambule. Ba valine suko soki azaki muta bomoy. Soka azaki muta kufa. Soka azaki nalito yebite. Yango bo tika bilokota lokota. Eh! Nde wana biso mobali. Do batunye. Bon, ata kuta sese ki fotokopi. Batunye pe. Omona ka passeport a mobali yango. Amona ni passeport a mobali yango. Bande kona nga to saka ma sekite. Biso wa kongole to a peple moko tre naif. Naïf na bouzoba. Yo zui locataire. Locataire yo zui. Kombo nona. Kombo nona yi. Net apé si toba. Kombo nona. Oh, apé si yo ka kombo. Hein, par exemple. Kombo nona. Oh, kombo nona yi. Mariam Matondo. Mariam Matondo ba love, love de si kozali. Yo zui komba Mariam Matondo. Mwa si ki toko. Nanzela mingi. Très pembe. Aujourd'hui, combo na e. Eh? Mais c'est là, il y a passeport. Salissant aux photocopies.
Parce que moto zo vanda nae. Ce qui par exemple a kwei, ou bien malade, ou bien ni, ou bien a ba pompier na komboni. Parce que neti nga na zabo, na e pa na ona bi komboni, ou ba ben nga la danoise. Est-ce que la danoise zan na passe port nanga? Et zan na passe port nanga te. Si kote ou baro lo ba kombo, ou la danoise. Baro beta boy, baro mou nan ou api. Hein, Congolais? Papa wana, tia volana papa wana. Hein? Enregistré ta yete. 3 ans la avant de la enregistré ta yete que oh a foutu la rawana avant de la bongo avant de la rendez-moi à mon année passeport na yete ce qui peut azala qui n'a pas passeport théo ce pas avant de séjour té à mon année été yéka loco la rara ma pèse qui est copie na a pèse copie pas batazou comme tout mouro azala congolais té balamoko antiminae. Bande konanga itala likambo e komeli papa na biso. Eze likambo a pasi na mawa. Siko papa na biso ndenga azawana mobali wana. Soka za mouta bon moi. Soka za la ki revena. Soka za mouta kufa. To yebite papa biso ndenga azawana atikali atane loko moko te. Donki kaka ndenge lamba lata ki wana kaka. Soye pa za la na mwa makamu na ye. Ake narotika mwa keke bilamba bo to yebite. Me oya zaraki nango atikali atana eloko mokote. Bande konanga eza pasi pe mawa. Na omona makambo aboye epona papa na biso wana. Esali pasi papa na biso de na oye sabino boye. Eloko ezate. Do azo lela. Yamana na ye kope sa konsey. Na bande kona biso. Oza na yo na ndaku na yo ya msupo oza na via bien. Me yo kaka lokoso, fo chaka ba lokater. Suko ni kocha ba lokater. Linga pele ya msu eza la pe legal. Leta pa yeba ke yo zara na mutu, tala ko vanda na mutu abat na kacha ndaku. Ndena o yebi eta sante na yete, o yebi kati na yete, o yebi te soka zaki na yena ba dosi ya ba kriminalite, zane kriminelle. Oye bipete, yo wana kaka, oke okay, yo na sui locataire. Oko yana ebo ake kosa na crime. Ba ye ba kangi yo, o sui no ba problem. Ou bien akoufe yo na kachanda. Malade, obengi bo, bandi ko lenga, o bandi o subi na bilamba. Parce que nini, lui kola lokoso, bandi wana lokoso e fouta kate. Oko mwana yo zala poto, o fanda kananda kumoko ya mouke, o koma olayano na salo, koma salomon, o zwa chambre na yo, o tjaba locataire, bam soukou tu apes yonda kwa de chambre, mais o tsu non, donc tous les de chambre, o tjaba ba locataire, yo komi no salomon, o me, yo wana skotan o kenye na king, o komi donc, o zara so yina paradis, me ba ya kota la place o lala ka salomon, menda kuna yo o zo souffrir. Pour la nini ka kocha ba locataire. Bota la papa na biso, nda kubaz et ziki et tumbami kalsine. Eza pasi. Yango na lobaki terrain fona ya, to la msa conscience na likambwana. Na bino nyoso bozoka ba locataire, bobo sanate kozoka ba identité na bango ya solo. Donc senga passeport na ye, kombo na munokote. O sengi pe passeport na ye, o sali photocopie, o memi yango pe na bureau ba police. O lobi tala o locataire na ngai na ite so passeport o eza ya solo. Police penda ko cheke papa pa lobi, ok passeport na eza ya solo. Alo zui ba dossier wana o bombi. Na kaya likam, paske akope ko lakso passeport ya lokuta. A sali si passeport mo boy, a tche na e photo lokuta ya pesi yo, mouko ale. Siko neti papa na biso, a zo pe sa kombo ba zo beta kombo, kombo wana ya mutu wana, soki ba beti, balaki si na photo e bimisi photo mutuana sa kufa na e. Siko ye mutu wana, soki pe abande ko itilize passeport ya mutu akufa, to ye bite. Soki ye pe mutazaki akufa, to ye bite. Bota la makambe komi papa na biso wana na li. Awa pe na Londres awa. Mwana mobali moko. Ba pe siye ndaku na ye. Bande kona kusaka na ndaku moko. Sutu mwana eloko na okamwa. Ndaku kaka chambre salon. Oko tia locataire wapi. Garso na ba pe siye. Ale ye azui chambre a loue se. Yala na kanaye na salon. Bien. Azui nani Nigérien. Nigeria fouti 1 mois, 2 mois, 3 mois, 5 mois, 9 mois. Bah, comme il y a 11e mois,
a Nigeria bina na mbongo futa tenga funa titi la bandeko na mbongo na mboka na biso na futa te davas ezamba ndaku ya council yo ozana o sala raté donc o sala ka me a déclarer na mu sala sala raté pour na council azana na chômage bon Nigeria na soko a yebi déjà de ya vie na yo cela veut dire que ndaku wana ozo vanda na o felé council azo futa soko mbongo mura mukie. Oh, par exemple, il y a 410 livres. Normalement, il y a 410 livres. Tant que je suis locataire, au lobby, il y a ok. Na pesi a 410 livres. Il faut foutre à moitié. Il y a 200. Au lobby, il y a 200. Courant, il y a 200. Il y a 100. Il y a 100. Mais est-ce que le locataire, il y a et wana koza lemsu ayebi vina ote ayebi kake kansil afutela edaka yote yo futaka ndaku na yo plein mais ayes ko tambo vandi na biso ba kongole neto za so biloba loba o vandi da ko beta yo mo masolo you know me see here yeah yeah ayeko yeba ke ba futela na bango yo ndaku na kansil yo baksa ka lemsu 20 livres na moi mais yazo pesa yo desa yo kanti Nigeria ofunga misute. Aïe, ça le bin non, n'a pas un bon au PCT. A PCT na mois, na 11e mois, 12e mois PCT. Janvier, Babandi Bitumba, la Gatanda. Nigeria a qui a béni cancer. A biboya na air tel tel, Boya Kokuta, Nana Bilamba, Nana Biloko, Nana, Boromon, et Nana Lala na salon, Nana Lala na chambre, Nana Lala locataire, Nanda Kuna Yena dale noir. Hé, batwa cancer, Balina, Baka Bongo, ba yeli tata Babia. Ba donc dans ce que nous devons mobile wana comme moi n'attend la combinaisate tellement bimana moi si moroboué ayeba na quoi dans l'endroit so kana tangi combo de ba ayeba a komi a telengani abando loba loba mikolo soki kut balobia ke soki Manchester soki a ke luka soki vi kuna so azangi nda kwa zenge sika do balobi pe ba ko aider yete so kana nga luka nda kwa zo nda kuna privé. Bande on a gâté la yom tous une d'acuna cancer bat bol kanda quoi cancer on y a un bas chasse on subit au bat ba congolais ba baby ça caboué tela bat ba osala bango ma baby wana msusu na lili kuna centre africain oh ya awa nigérien mais balingi ba aligo zo ndeko ne congolais te oh ba congolais ba lobaka ba congolais mais oh ba osala bango ba kou ba te kolo msusu bande on a gana komi na gana suka na lingi bino mingi bozala se ya soule baoba. Bobo sanate, moi kopona o ya mai, vin rouge, vin blanc, mon muscador na yo. Pourquoi pas? Et ça l'ara bien. Bolanda sou le baoba sans komelate. Mai, nyo soto melaka. Et relax, sakabiso nzoto. Et pe sakabiso vraiment ma jolibilité. Boti kalamala, wana de konamino la danoise, moi la souka ba famille banza. Vraiment, ba love, love. Myriam Matondo et Siko Zali, Nzamba Pambolayo, moi si Kitoko, Nanzela Minou, Pembe, Métis Akosa, Nakatia London, Bambo Tebele, Myriam Matondo, Nasukiwana,